papa il faut en alolendo. C'est-à-dire soko en Afrique du Sud, maboko il faut za likolo lobi ngai nde mwana ya mbata. Ngai nde congolais nde ko mbata. Yoka yango lolendo. Tango tali mukwe golobi prix Nobel ezande biso. Mikomi sata Israel mutombo cha mukwe gena sima. Zala na lolendo. Mibenga Israel mutombo baki sambata. Bato nso baza ba valeur pona biso foto yoka yango esengo. Kokumi saka mundele te talape we ya biso. Des fois tozo ba valeur na bangote. Mais bato libanda bazo banga bazo kamwa ndenge bozo.